Télécommande. Mama muno mama ika malonge na ngai Blanki Oredeso naleli Erika Mbui maboko blanke tala mashofere na biso bikumbela mwanza ayebi koparke te apanzi bor akoni bor abebiseli na voiture yaya kotisa jindisa parke te yo kotisa boro bien kovere musa na ngai. Donc oyo eza parking la nouvelle danse. Ok, parking. Ouais, parking la nouvelle danse oyo ekangi mboka tantine mami eza na forêt na dire yango nazo remercier mokosi le roi de la forêt na opportunité oyo apesi animateur na ye Jean Mike Papa Guillotine, autrement dit sniper, moto aye kochanger badonnées ya. Alors, Sankara. Oui, ya mami Lela, na opesa susu télécommande. Allez, Sediko. En tout cas, bonjour Yamami. Bonjour Sediko. Bonjour, heureux d'être sur ton plateau. Ce qui concerne Werrason Ngiama Makanda, on doit dire que Dieu est avec nous. Les contrats continuent à pleuvoir. Du coup, avant de commencer, j'ai dit mes condoléances à Trésor Lumière qui a perdu son père. Le corps de son père sort le 9, c'est vendredi 9, pour être exposé à la Fikine et nous allons enterrer les 10 entre terre et ciel chez Nécropole. Le 11, il faut dire que nous allons nous retrouver à l'espace de la Pâque chez Lumumbedi, à Petro Congo, une production signée Lumumbedi. Le 30 juin, nous sommes à Durba, à la fête de l'indépendance. Là, nous allons retrouver Djobo Mbala Yavali. Là, nous allons retrouver le plus intelligent des docteurs, docteur Molé Passion. Et il faut dire aussi que nous sommes attendus du côté des Zombies le 4 juillet. Là, j'ai dit déjà merci au patron Eric Mandala qui va assurer la production. Et merci à Roni Mongonza qui sera aussi de la partie. Et pour clôturer, en août, nous allons nous retrouver chez Madiba, le pays de Mandela, en Afrique du Sud. Du coup, j'ai dit merci à Emily Nzemba, merci à René Makonde, les mamans Angèle Mwanza, c'est le fond Basman Kiganda et Gentil Mitonga, chemin de fer. Télécommande ya suka. Télécommande oyo sikoyo oyeka ndenge bamusicien mosusu bazalaka azoniokola bamusicien bakabaka bamapa ye sikoyo akabeli mwa mobali oyo nzembo télécommande. Sankara de Kuta Wewa, babo dimanche na Big Boss, le roi de la forêt, azolanda na palais, c'est que maman Sylvie Mampata. Donc après 9 ans formation, Big Boss, le roi de la forêt, tient un examen, donc monde entier, c'est le résultat. Chanson ezoya déjà nazobenga Cour suprême d'amour. Parce que basi baleli trop bakofunda. Mibali mpe babi kote bakendaki kotanga bete, bakendaki kotala match, mosusu bakendaki kobeta Paris foot. Donc mabala ezozonga yango ni donc bapesanga litoi. Grand poète atiki biso mokomi, donc biso bainstrumentiste bano baego sente oyo fo tobanda sikoyo kokoma po tobanda lokolo ya papa. Donc namoni mbala moko Anise Lukunga, Dr Ig Malongi, namoni Ligue des champions de Werrason, namoni Blanche Made, namoni Dona Monika, mama sociale na Lwanda, Titi Kaimba, faire des millions, namoni Af Market, donc depuis Paris, oyo nyonso anga contacte ngai mpona makambo ndenge ezalaka. Donc amona Dr Pichu Mozungu, donc numéro na ye eza partout na monde. Donc masolo tu ndenge ezalaka oyoka mbela, donc mona Dr Pichu Mozungu, Claudia Liwala, donc mama Claudine Kinwa depuis Paris, président du pool, mon cher. Merci. Oui, merci à Mami Lela. En tout cas, oyo omoni donc équipe mobimba ya Werrason tobetaki na Ngiringiri. En tout cas, rien à voir. Bato bamama batelemi balobi non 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 non, bamona baambiance ya ndenge wana te. En tout cas, basepeli mingi na Werrason parce que musique na biso lelo ekoma koya maladi ya ndeke. Musique eza susu te na Congo. Donc ezosenga Werrason a réanimer musique ya Congo. Yango moni lelo na minute na koyebisaka bato ke formidable ezoya oyo Werrason ayembi ba Dr Jeff Njadi Leteta, oyo ayembi ba Papi le Roi, ayembi ba honorable Paul Bindu Musambali. Donc kala mingi te baclip nango ezali. Bomoni animateur oyo banda makambo animation na Congo ezala te, rappeur, chanteur, animateur et puis nzoto mike azanga libumu, c'est trop risquant. Donc en tout cas, nakopesa vraiment babo dimanche na papa Richard Mouyege Monse, papa solution. Napesi vraiment babo dimanche na nga na Roger Nienges Swag, Roger Nienges Swag et puis Tete Ndai Maboko Banque. Napesi vraiment bambote na Eric Mandala, le docteur des ignorants, sans oublier Blanchard Logos, joyeux anniversaire, Anderson Eyimbi, nabosani te Daniel Masaro, Roger Kalala, Popol Mumba, Tis Mumba. Soki na ye vraiment par rapport ya vie na biso oyo akanga masolo banda makambo ebanda Dieudonné ya Ngumba ti lelo aza kaka na tai bote ezosila te. Jancy Queen esara Leya, napesi vraiment bambote na Mikare ya trois fois champion et puis ya Nondi Lokombe na Hollande et puis tobosani te Papi Boten na Botens. Napesi. Mbote na Werrason le seul leader ata alali atangaka soyi te. Tia leader mosusu na mbeto o regretter. Donc en tout cas ba sani ya Werra, ba nzungu ya Werra, deux jeep na nga, quatre mbwa baliaka koleka batu. Na saluer bana na nga na poto jamais bayoka nzala babengana bango pe minerval te. Amen. Merci Sankara de Kota. Retour en image. Avant de revenir sur ce plateau, je rappelle tout est consacré à Lutumba Simaro. Vous proposez cet extrait de cette production de Werrason ici à Kinshasa, une production qui a fait plaisir à Marie-Claire Lokika Farial. Mwana nyoka aza nyoka, mwana nkosi aza nkosi, kasi mwana aveugle aza aveugle te da mama. Zemi ete deborde ba mwana ngo jamais mama alembaka kokumba zemi kokumba ngo arenie atongaka ndako na ye sans assistance ya bamason ni baarchitecte expert ya bolingo azalaka te ça dépend ndenge ozokumba love nalingaka ye kaka bongo alinga na nga leni bidance alinga na nga mama de papa levi chris melvi nalinga tabosh le père bosalelanga tribunal ya bolingo bokende kokata likambo yo mami balingaka yo te mpo na nini yango oboma nani boloba nayeba batikelanga amour nanga pardon mama lachmi marie josé makupiski nataka masolo okanisa bazokata likambo ya politike nzoka bazotongela nga fiance na ngai botika ye nalelaka ye kaka bongo ye kaka ndenge ozali kaka ndenge ozanga na mbongo c'est ça qui me kaka ndenge oza moke namoro na yo c'est ça qui me plaît. Allez, telema na linga fiance na yo Bamela ye mayete loba misika na yo. Jibile trois fois mokonzi président ya bana bosalela nga tribunal ya bolingo okende kokata likambo ya bana lingwala ya dedone ya ngumba naza deja ngulu ya bolingo na yo ata bopekisi nga na kozonga kaka na potopoto ya moranga anga ye odete nzongo mokonzi ya bana pa mama Hollande. Merci. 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 Merci beaucoup. Vibrator Mpiana. Oui. Oyo eza rumba gospel. Rumba gospel. Qui annonce. Qui annonce la couleur du. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Il y aura de grossements des dents, il y aura des pleurs. On va le mettre les doigts dans l'œil jusqu'à tendre l'omoplate. Donc tu es en studio tel qu'on En est plein là. studio, en plein enregistrement, et on a un soldat. Avec ça que c'est que veulent des chansons, n'est pas bah, don de Dieu, n'est pas rumba gospel. Boye. Il y a vraiment des chansons de tubes. Oh, ça là, bien la thématique, bien moni ba ba fait papa Lutumba ba tiki biso moi richesse ebele. Aba ito lele na loyembo. Donc on n'a pas assez ya kolela. Plutôt que ya kosala bango ba hommage. Donc tolela Simaro na loyembo ndenge asengi, est-ce que Ibrator okosala biso mabele? Oui. Hein, mabele ya Simaro wana. Ma préféré mwana lingola ya solo alela. Mwana lingola ya solo aza, mwana Saint-Jean aza. Oui, Saint-Jean. Ah. Soza aketi na Isangi. Ah, ok, d'accord, d'accord. Mabele, papa Lutumba alobaki tolela ye na nzembo. Kelengala ya na monoko. Nakoti makambo yango nga nakoyemba. Soke chante. Makambo nga na ya na mokili namoni makambo yango nga nakoyemba. Toyaka na mokili tozali nde bapaya, mabele yango nde ekoyembaka biso. Héritier Mineko. Toyaka na mokili moto na ngonga na ye, moto na ntango na ye na okite. Ricardo Maïno. Mabele o, mabele tokobwakelaka soye, mabele o, malume Jibril, soki bakundi molongani mabele. Jean-Jacques Bella de Liège. Siduka bango akosalaka swete. Bati mabele o, papi buka, soki bakundi lekaser bamela manda. Kasser. Mabele o, mabele tokonyataka yango nde yango. Jean-Berton Dieudonné Yangoba, mon vieux. Nesho, mon vieux. Tokobanda kobalamaka na ndako ya Nzambe liboso ya kobenisa biso. Papi buka lekaser alobaka boye. Libre. Tobalani pour le meilleur et pour le pire, tosangisi nzoto tokomi moto. Voilà, Saint-Jean, Ayembeli biso nzembo Trahison ya Lutumba Simaro, à l'époque superbement interprété avec Pepe Kalé, Kabasele et Ampagne. Alors, rapidement, Ibrator, lisolo ya prix oyo bapesaki yo na les amis de la culture, Oui, ce d'abord, je trophée-là. remercie les amis de la culture, Culture Award, et son Jacques Nabiso, otala sondage oyo ya public pendant toute une année, bameki osala mwa sondage mpona baévénement elekaki, bapesi biso meilleur concert, meilleur événement 2018, oyo ezalaki intitulé Ibrator Mpiana, oyo oyo RTNC epesa biso vraiment promotion ya makasi mpona ezala na réussite. Donc merci à vous et merci à ve na biso Pesho et à Dédonné Chamberton, mon vieux. Et donc na bokasi na bino nde to rafle trophée wana. Donc merci à les amis de la culture. Ah, très bien. Alors, sikoyo lisolo ya ici, c'est pas sorcier. C'est pas Ça sorcier. va prendre combien de temps? Toza nanu bien? Oui, toza travailler vraiment tout doucement, toza Tout vraiment doucement. Et principé. tu comptes mettre combien de chansons na kati wana? 10 chansons. Ah, et aussi comment Donc déjà donner? to sous-titré déjà deux titres, eza rumba gospel na don de Dieu. Toyebaki yango na kati mpona kolakisa bato coloration ya nini tokomemela bango na disque na biso ya liboso. Alors, en rapport toujours avec liwa ya Lutumba Simaro, je rappelle donc la DP mortelle arrive à Kinshasa le mardi 30 avril à bord d'un régulier d'Air France à 18h40. Juste après, il y aura un hommage officiel pour recevoir Simaro dans ce pays au niveau de la tribune en face du Palais du Peuple. Et du reste, honorable Alain Boïka annonce sa présence le mardi à cet espace pour rendre cet hommage mérité à Lutumba Simaro. Simaro, alobaki tolela baloyembo. Hein, Ibrato? Oui. Ibrato. Namoni yo, ayebi na Pepe Kale mingi, eh? Trop. Hein? Ata na verre cassé. Verre cassé. Mpe soki moye kozala histoire ya verre cassé. Oui, kopo pasuka. Eh, kopo pasuka. Simaro Lutumba, Tante Boss Life, Patukiama, Junior Balo, Yannick Mawanika, Lili Sentumbo, Antonio Afande, Ricardo Maïno, Oka, verre cassé. Jibeli trois fois mokonzi, président ya bana Lingwala na Hollande. Ntango ya lala, ntango ya makambo imae moi moboko bima lelo, ndoto ya bandoki ya le paso ya lelanga, paso ya makambo ima biso de silence, lelo nga nati yo lisusu ya le. Sima Tumba. Nabondelaki yo mingi, ebongaki te yokende tala lelongo okomi konyokwama nga na nsina bai. Papa Lutumba, paix à son âme. Nabondelaki yo mingi, nalingaki te tokabwana, miso mikongenga na miso moponi te. Malala na loboko, kende na lili te yo papa, osenga bolimbisi, oboyaki koyoka maloba Kevin namona ye. Adolphe Ntimba. Soki bongo ebosani bandeko, tope esali faute, nzoto mobimba ekofuta faute ya bongo mama. Bongi na kiti ya matanga, bandeko bato ndambo ndambo, epai tokoyemba, epai tokolela. Simaro lelo yo wana okomi na pasi, ngai nazangi nguya nabikisa yo, ata mpe lokola tokabonai, akopesa nga te permission natala yo. Merci, merci, merci Ibrator. Merci Ibrator, tu as le remerciement de Doudou Douda. Merci. Oyo aza na Kinshasa, ndenge aye mpona ba obsèques ya Simaro. Merci à Et monsieur également Doudou Ravi Kabasele. Les 20 Bola qui arrivent également pour ces obsèques. Alors, on va se séparer pour l'émission Lelo, parce que c'était un peu spécial Simaro. Merci pour cet hommage. Mais nous retenons que c'est pas sorcier. Ils en ont Kolambema. Oui. 10 titres. 10 titres. Tobandi 10 na titres. rumba gospel Oui. pour annoncer D'abord, le je couleur. ne pas un titre, moi, qu'on a Ok, apprécié. d'accord. Oui, donc tobandi na rumba gospel, eza na ba rumba reggae, eza na kati. Il y a vraiment des titres oyo toyembeli ba Tek Tendai Maboko Bank, toyembeli ba Eric Mandala le boss et Papi Flika ayebi mamu na oloba, donc Kam Sanvwama na Luanda ayebi mamu na oloba. Ok, d'accord. On est à la fin de l'émission. Le Nabosani temps te maman Véro, maman D, maman Ok, Véronica. d'accord. Merci beaucoup, Ibrato. Il y a JB Mpiana, présence et condoléances à Marie-Claire Kamanga au minéral, Banafuna, Boy Baliwa et à maman Marie-Claire et maman Stéphanie Mianda qui sera inhumée à Kinshasa le 3 mai. Il y a aussi le Karmapa qui annonce la disparition d'une de ses danseuses. Le programme sera communiqué dans nos prochaines émissions. On se retrouve dimanche prochain, même heure, même chaîne.